fidèles internautes, mbote na bino nyonso partout bozwami partout dans le monde, bandeko balandi ko di parcours Zoé Matoko le sénateur à vie de la presse awana Africa Phase TV. Merci na Philippe Abibou depuis sima ya caméra kuna. Mbote na kukunyong mwaka El Chanto de Kimbantseke donc ba mbote na yo ya mwana sanyo mawa plein. Pourquoi pas na ONG Tabita Lisungi ya Merka Kununga. Ba mbote lisusu na mon vieux Paul Ntsasi Ngwangu depuis Afrique du Sud. Archipap Chimei bino nyonso ba mbote na bino kuna. Lelo toyambi Mardoché Boukassa waza grand réalisateur ya ba catch congolaise to kubeta masolo vraiment concernant ndenga filmaka ba catch ndenga masolo le kaka parcours na ye ya banda boa piti lelo. Mbote Mardoché. Ah oui, Mbote Ngandeko. Namoni wa bonne santé. Ah oui, donc Dieu fait grâce sans zambe mawato. Vraiment. En tout cas, mes condoléances de ma part na yokai que vous tardez oncle et grand-père, il y a colonel donc. OK. Mais les cas bien. Ah oui, donc Zamba Sala Ngolu ambe muli moni na kimya nyonso. Voilà, Mardoché Boukassa avant to kota vraiment na mozindo masolo bi web sabatu obanda wa piti lelo okoma bo film abakachi. OK. Donc carrière na nga benza do eza mo mulai na pesa mbote na ba partenaire na nga kilo honoré pantate 12 moté mais maman Nadia papa Nicolas Sistino comme papa na nga moko Eric Tola de Belgique sanki na boso na kukunyungu El Chanto de Kimbantseke papa Silva de London na avana ba te beli ba Freddy Ngoma ba Mignon garçon Serge Géré mais oise miso ba yambinga voilà nga penza le écoute sanga média naza ingénieur ingénieur yani naza ingénieur électricien OK donc so na beti installation roba ora yo muto beti tant naza na otanga na ista but baby ista baby nde ista ezala ba réalité belé kili par jour au kende ata ba 20 000 francs kufa voilà et puis les mêmes temps na fouté la parlin. Autant au foot de la parler. Ah, mais on a bisinga. Ah, son bata moi. Caméra mouké, ça n'a pas son bon, son bas caméra moi mouké. Caméra dit ce qu'on a ranango. Ouais, marque caméra. Caméra moi mouké, puis ils ont image claire, ça peut y avoir carte mémoire. Ah OK. Ils ont HDD. Canon, comment ils appellent Canon Canon. Ils ont image qui toko. Après ça, à l'époque, on a son sanité $80. OK. Nakenda kududu na sombi caméra na ikoto ebisanga ofima ba matanga ba nini sombi caméra na china parler na ofutela na bato yebi kasavu ou bien na ofutela na inza na mangai journaliste moko zalaka na journaliste chrétien mo boy wana komone Max Mbenga Lofasa. OK N'habite ce qu'on veut frère Max Mbenga Lofasa. Ça non les gars sont Nathalie gaga. Et moi ba magazine ya chrétien. Ya chrétien liboso vient na ngana. Ça non les gars na moni gaga ismo bisanga tout est ko na les gars na jour moko boido parler penza nzala na lambate na genda installer retour makolo. Parce qu'on a zonga na nzela na côté li masana mo crochet. Quand des alara bino ba bo futela ba célibataire obi ya alamba yo ke bo ya azate ndala minata bo esmo bisenga me so lisa vie wana ti voilà akomela frère Max wana bonjour papa oui bonjour natala mo mingi na TV nga pena na posa na koma cameraman vieux wana na ba vitesse moko puis vieux mo mutema boboto frère Max Mbenga Lofasa Zambe ba pambola o ye mutu na comité abimisinga na miso bato nga moto pamba bato ba omona ngai maintenant te na komi lolenge monde mona bango voilà na ebike na okoma malai voilà siko transition et salama ndeni malama uti kuna we na catch parce que tant na bandi na JTC première fois atindinga donc si na yebana ba pasteur minene belé mboko baby Mardoché na ministère chrétien belé grâce ya ve na ngana Max a tapé pasteur Pétache Denis Les ce qui a aussi rappelé bien tant mutakalisation ne moye bi makaboy to zala pas pasteur Ngalasi na kanda wa pona alakisa soki eza ye de mutafimaka ye ezaka ngai
pale na yo fanda tara chiki esenga mo ba évoluer belé na bia nando yamba bata théâtre na kena théâtre pesi bon koko na ngamo boye na lo ba nga vérité na bomba te ah de vérité Maman Béatrice là au Bukasa. Ah, akomeli ngai. Ah, ngapena répondre. Ebisinga, ah, nana chaîne nga mo nesi wi ngapena montaka ba image. Na zorande azwinga na chaîne na ye wana nando travailler. Chaîne oya za partenaire. OK. À l'époque ba YouTube ne yete. Te eye déjà ka ya YouTube kaka. OK. Na banzo travailler na chaîne wana ye na mutu wana Blaise Bobo. Ba yo kabwana. Yena Blaise Bobo na ba yo kabwana. Voilà. To ba yo kabwana Blaise Bobo Nathalie Sembi. Ah merde. To beta pe chaîne na bisoti. Voilà. Arabi ah c'est idée. Ah pomme a de to beta. Papa to beti. Na banda chaîne na Congo Canal 26 na 0 abonné. Ba super ba journaliste ngana suki na technique ozo coacher ba journaliste chaîne va faillite il y a des gars à koloka Congo Canal 26 on a zo na ba petit na ngambo réalisateur na ngambo yepe na zo 0 ka nga max azonga 0 en formanga nepe na zo pe mbo a 0 na format e boulot na zimbo pe to na wana Canal 26 na mo ba journaliste ba ko kate malili trop na OK ça va na kota yo mo côté terrain avant on a côté terrain na bandé non na zuino journaliste moi c'est un comédien de théâtre na formé kuna zel roi formateur le roi Werason na formé na bengi dingwe mutu na ngenge basene dingwe malgré tout va na tu va mamba catchté OK abimi libanda na côté tout monde ba pasteur tout consort et les ken en carton et beti carton monsieur dingwe ah on a Canal 26 Nathalie ah et dingwe beti carton bon té dans le bon mutu mususati na reconnaissance na vie voilà katia mo Satan le diable na ju Satan le diable honoré baba onde efe okutana edingwe esalike oyeba katia mususu efe oyeba katia mususu esalike oyeba mususu tipe ekoti obana millier ya catch na famille ya catch menana nga katia te nana singaloketo te na ebika komba Yesu na bela ga komba zakomba olekumu OK Satan le diable première émission nga na eba na sala na Satan le diable carton Betty na yo kutana na Shakira deuxième émission la reine Shakira na beti boy carton mon devait repasuki to na terre moi la reine Shakira makam moi c'est un mystique au panzi vera batu na restaurant batu yo futa carton ti et mo fongola les chaîne ngope na ndo sala pour na ndo gérer ba chaîne wana nyoso voilà tina ma mususu ya pas tu évoluer comme il y a ça l'émission il faut un journaliste moko et alors moto na yo opé sa journaliste wana mususu so ya zate mo ça les zate ba complication ba faillite zonga boy donc na remettre organiser ba combat catcher na bo capacité à mignon garçon Serge gérer na organiser ba pour avoir visibilité chaîne za makasi ti ba jaloux côté bimi nkolo chaîne na Congo Canal 26 ya bisinga ah non mardoché na ko kana so futa otenga na lungu boulot là ça bande au ça salaire anda futela nga chaque fin du mois so na lobi on a TVA ata yo même ndeko na nga oloba mardoché excusez pour na terme pas ma LT au monter image aux filmer journaliste nyonso yo option plusieurs options full option tout le long et pas batu mususu po yebo nyonso wana obisale donc soit $400 ouais onyati pe obimi be moi casquette soye belé pona mbo azana na sima caméra zo ka sona kosi to musu mboro ba ve wanda olia lawo wanda okosanga voilà nandozo na chaka $90 tiga kosa Roma na chaka $90 na yo voma mwanza mbongo te bosolo na ndo sana bolingo na zaye na pa mama na e pa koko na ngana mama Beatrice la buka saba koko na nga koko pe na lingara mingi
Oui, na bolingo ezalaka mobali olinga mwasi mais mwasi ngo olinga ote voilà nde système ezalaki pa koko na ngana nazali pa na bolingo na ye tisiko na lingaka eka na lele fort ma Béatrice là obukasa voilà sukana noana to quotidien na masolo yango alors ndenge okome ko organiser ba catch lelo okota vraiment avant to kota siko na mamuna yomo po sala chaîne na yomo organiser ba combat catch o provoquer ba catcher mingi zo bundisa ba catcher est-ce que mon ateka un jour pe catcher mo ba ko bete pour na provocation na yo ba beti ya la balukelo ya beti ope te ndeko na nga omoni sport oyo ngamona naza judoka sport sport babenga ya sport mo de salon comme loisir et puis ils appellent au mo ya solo OK na ebike na provoquer malema na mazo na luki ke malema na mazo babunda ngabitsi na ngezani to na provoquer bango mazo dawa ne echeche tutekota malema pa anembe simbarate ba luka babundana OK taba luka babundana public tango romona ba partenaire to na bona poto bata mutema bolamu ya poto to ba omona balobi bato mbale ba otana minoko trop ba rocher esengini po bato mbalo basilana OK ndé par là ndé pesara ba marché OK aussi moi marché organiser combat yopé aussi ata moi petit rien bato pe ba obunda ba bénéfice ata na moi eloko donc travailler ngo moi dans un business ata otumbolo ba chepake ba betani kuna ezongelote ezongelanga te baby ke baza ba sportif baby siko admettons que fédération essaie ici combat essaie championnat de Kinshasa grâce à mon colonel Chako na papa Franck Diongo bambote na bino bache mudute na mudute to ba obunda kuna ese ba ya kota papa Franck Diongo papa colonel Chako abeti nga pona yo nga pevana ka ngo catch voilà siko bakanai mingi to mona esalama na catch ngo mona boye bakacheka ba obunda tamu susu abita kote ne kacheka moko so lo wana ninge sexa yo tuva ngoma et wana faut dans la famille à catch pour nous comprendre et auto yambio pour expliquer biso surtout catch na mona rabo papa ba habita omne pe ko betane surtout mi bakomba ya siboliti na nani na malemu et ami ba blo bon mona pa habita ko fa côté la moko et bon pourquoi moni combat siboliti azano champion de Kinshasa valable OK et puis nga benga trangonya maijijo azaye bar 50 kay moi comme bar 1 million na ebite so nga suka na bar combien si bolit aka cher moko abanti kachikala malgré tout azui bande kone ba kacher baloba azui sentir na ki wendo na kimukolo na kikoko ba bande kone ba banage mais aka cher moko a se respectera mingi abundaka bien propre a changera bi ma air nyonso OK mais bien organisé ataba batrika ke bongo omona kana suka nango a gagné na ekaka OK pona ngana mona ngo to bo triquer eza lokola bo pesa siboliti wana makasi OK bo pesa ebike au desi batrika nga boye na changer code boye pour na gagner et puis ezo la muse sukache pesa moi ambiance à catch na harmonie mon na katsa catch si admettons que akembujimai amoni bakache to mbujimai basangeli le temps que desi mesana awa basangela ga ya ganyaka atake mbujimai basangeli osana gagner na eka nga mona ngeza formation na mo ambiance siko ndenge ba organisateur ba organiser ba catch net poser organisateur organiser catch ba catch championnat ba se retrouver na moi sans pe moi bien oui ba se retrouver na bango au moins tom sou na catcher ayo bunda boy asisi bitumba azuma $500 na sisi bitumba azuma 300 na ache na poche mama pe atokisi nzongo donc ba se retrouver na bango siko kindara voyageur kindara mbujimai oumela ratimba ma ozongi tango ozongi to mona komba ya edingwe o diffuser ngote pourquoi na makiliba boss Eric Manzaka idangombe mbote na place ozali bakombana ezaki ya Makiliba eyoa contre les fans de vous mbote nao
bana mbujima ba menga bien autant bona mbujima yo makolo et oh Mardoché combien bandi maté donc on comprendre que oui on peut na rappeler mon fali na ndenge nanga voilà ba combat basala qu'il fallait et ça la 10 jours nga on a kendaki après 2 jours après 3 jours bakatia bakenga après 3 jours grâce à ba partenaire à kilo na bango et les femmes d'agio ya mbanga tina aéroport on a divisé be éléments donc moi problème politique ezaki kuna stade d'abord ya kasala bonjola côté à entrée ya niba batambujima ba yebi ngona bakenda kuna combat mo le kana kana bakatia mi balé minene ya mbujima éléphant na chuchu sida basala ka nil ba panza stade donc bakonzi basepela na ngosute babi a combat ils a sauté donc éléphant pa ebayi nango mais éléphant ebike ti papa edingwe moto na ngenge azolongwa awa zo ya kin azaye mo na moi confiance edingwe mais il fallait yebisa biso gena Teresa Mabe alobaki na était azaye trop sûr que présence edingwe mambo efongwama malgré te fongwama ki mais to fanda 2 semaines ba kombe zate ba bunda te eloko te tapé ba kombe ba fongoli motema pona grâce ya champion edingwe ba fongoli ba komba na place ya 10 jours ba pesi 5 jours mais ngasiko déjà tant to koti 2 semaines talaka ka ba partenaire na nga kilo tuna na bango wana ba pe na famille bazape na bandeko o il faut tomber soit tindele moi 10 francs pas tindele moi 10 francs na talibwe ba au foot le hôtel par jour on doit foot à 15 000 à hôtel 15 000 à 16 000 par jour OK et puis kuna mai 2000 francs kolia na mai gara ya romela o biso bateka 500 kolia nanga déjà na obeta machine de tongo tipo quoi na on danger de na ba 10 000 soto musu biso to linga ya mo katulu bwanza mo elo mo omela boye car eloko ya bouteille yo boye masanga 7 000 de moi bena vidéo kuna est-ce qu'on a tali a peine atika kimbo a travailler na tikala ki méga $50 il fait personne qui ba tournage moi transport pe ezalela na beti machine combat ba poussa est-ce que kozala tu kozala de ngamo pe la romena ba doute déjà malgré be émission tu a sorti na salaire kuna donc malé mazongi na bi OK ça va na somba de billet nanga die bon ngana ngene na bulletin na somba billet na somba na Congo Airways nazena bulletin na somba bien sombi billet lelo tom sur lobby na okende pona ka claque pe ba séjour mbongo pe et comme moi mon boulot moi déranger ba papa ba tu été tellement nzambe pa mune na linga moi ne ma de chemin atika rete to somba billet bo ba singa o vol semaine ezate vandi sur le sous et vandi singa yi ba singa non okende je entre est-ce qu'on a aucun des samedi il fait des signes bou malé makei na pokwa nango poto nozemo na pokwa to fandi die makidiba dete dingisi papa edingwe to solola e mo pe ngape na kipa bakachira ya mbujimai to sola sko to ka programme bimi o bakombe zali il fa benga ba kombe zali die bon bakomba ngo pe ba chango 5 jours ndebe ba 5 jours ndenga pe na sombele billet na ngai mais siko na ngana zanga kaka jour moko jour à final yango etombe na zanga e final OK zende pona bon alors siko yo zala na milieu wana Mardoché Bukasa uzana kati wana pena masulongo ya bakacher pe ya catch ndeto mona bakacher par exemple malema et na masoko pete asali manani masoko pete basali ba démontre ba bundi après ba bimisi ba mbongo so ba mbongo na bena ba lia ngo pe OK pe na super marché so melongo loko mais na moi notion ndambo na ebi ba mbongo ya bango wana ezara pe mon sous forme ya ba spectacle ba bimisaka
mais pour na ngai penza ezala ba conseiller te rôle yango. OK. So où tu as na babilo musu ba bimisara na où tu as to musuka ndeto za awa ba komba kacha meto ke bundama na terrain sosa. Ba boutique nyonso eza banda ba yakati boye bilanga na bangoti. Oh. Ba cabine nyonso to eza banda bilanga na bangoti. Nane ni expliquer na pastor. Ba otinda kaka mutu na bango akeyu azimbongo ayenango aya pesi asali spectacle mokile beti to azu yango ndenge ya Congo ba pesi to na ndenga d'esprit na ndenga ba esprit et yezui population pe eibi o sardine o téléphone o maputa wana jusqu'au salon kacher wana atalia na mili oyo elo ni so na bimisi bat ba sepela na mingi koleka baninga atali batapoto ba na bankoyi pe bimara boki pe na no meli pe boki ya boki pa ba bimisi yango ba pesi bato bazana o ba sepela rozo bazwi na bango so bien te na ngoza pourquoi bien te na ngwana na bengolo malema na plateau yepe abimisa biloko yango na bengolo pe yalala mta contre biloko yango a expliquer au des avantages là. OK. Ce que nous filmera ba combat, ba difficulté ne okutana na. Ba combat ya libosoka eza déplacement, moyen de déplacement ya okoma. Ya mi balé sopo komi na endroit ngo. Tout ça vraiment sécurisé té. OK. Biso ba pantisa ngo boye. On a loba nazo milieu du village. Ouais. Nakoye manguluma puis revient nanga Shiro ve Shiro magoto koso na temple te yala la funda giyo ve Shiro nakoye mba ve Shiro na temple te sumi ya ba temple te yala la ba na temple na matadi mayo bomba mana nakoye mba ve Shiro nguluma na tout qui prend ve Shiro na sibolite ba yoka na raté ba guerre d'esprit makasi pour sibolite abeta veshiro abeta nguluma na championnat de Kinshasa te abeta ka ale apamba retour ezala total meilleur gagne parce que yo ngana za pour mututé naza pour au milieu du village wana la question musu na otuna nguluma comme musu ba fana nguluma ba osepela na ngote la question musu na otuna sibolite ba fani ya ngulomba osepe ona otuna malema to mususu ba fani ya zombie ya bébé ba osepe na to ona otuna ya lala ba fani to mususu ya dete dingisi ba osepe na ngote ope na otuna makiliba to mususu ba fani nyonso tu oba na sima patia nyata ba osepe na ngote siko oye komba otelemi ya meton ke liboso wana voilà siko fani tomzu parmi ba fani musu to mususu asepela te ndenge ya moko obimisaka ba vérité ya kacher na aroza appelle libanga bolio donc ils a parmi ba problème musu to kutana na ngope wana donc ya mususu eza public ezalaka pembeni ya ring eza wana eza mabe pour na biso tozwa image bien te to tindikana bazoleka totala catch américain mona bato balekana kana te biso mona balekana eza parmi pe mamusu tokutana nango vraiment donc ça peut to mal organisé c'est ça te oh wana eza pona il faut ba conditions ezala bien tant au samusa était technicien combat ya fédération na bo capacité à Franck Diongo na mon colonel Chakou attends même ouverture à saison où ezina yimika mambwane ezala été attends même championnat de Kinshasa mambwane ezala été attends même ba combat au mon colonel Chakou ataka na EPS mambwane ya la raté tout monde en kaka mambwane ya ka mo soki bakatcher na biso ba organiser donc tellement sera organisé combat ba komara moi trop chargé alloué ringi ye moka salanini ye moka kende boye moko moye ba landela mamba sécurité zate va et dérangera biso fa ba banda olandela bo ba partenariat ezala raté par exemple société moko solo na bango ba pe ba renforcer ma solo place na mosuki bango ba wana ezo dépendre mais to ki na catcher
oyo azo organiser combat na ye OK pour bien organiser ba combat mais yanga siko so na organiser ngo to na osola na partenaire alingi ba combat ezala na expliquer kae OK na ligne mettons na luka moi sécurité mon boye soda mo azala na muta te kabiye pona sécurité bien ezala na yeke tombe ba ba pota ba ofanda bana ba kiti mutu moko to ya pembeni ya ring lokola komba na mona ki yo ezaki na changu ya kaski kas aloué va ba ta sécurité ba likonzi achia na tout en tout bravo vraiment donc sous forme ya moi ya bongo nde elekana à l'aise. Voilà toza na Mardoché Bukasa tozo sola masolo ya catch parce qu'il y a grand réalisateur oyo a filmera mingi ba catch au total wana ba combat ya ba vedingwe ba combat presque tout au total a yende mutu a réaliser alors collaborer na ba catcher trop zala na bango mingi donc c'est yo pe masolo ezo za ba moto pour tout le monde a pe style la suno pour diminuer ngo par rapport ne zaki pour mona ra o pe a ozanga makamuté nyonso pona yo nzambe ndeko nasi na ibande na bisaki yo naza fui ya Mars Mbenga journaliste chrétien obi papa na tia yebana na mboko atape libanda pe bele baebi papa na atikala osimbali titite tindenge bazawana et tel réellement ça dépend le colo ya ndako bimeli ce temps so papa abino amesana okende na bandako nganga ko simba kisi descendant na yenyoso et luka succès bongo nga papa na Max Mbenga lo fasa na mona lo ba chaque jour va nzamba pambola na ibata lititité et puis so tali Max Mbenga lo fasa luki ne ara suke belé suki penze belé a paloli ba defiza sali keoli moi ba te belé to zona bon JTC ba ndo sala style wana ngape na ndo sala ngo et comme ba ya mo boye na effacer na minatika suki belé mutu mobimba na ista tous les massa na sisa bango na ista ba ndo benganga ya le moloto voilà donc nature nanga vraiment attendez suki onde na katongo boye ti 2000 tom mususu ba 23 nalinga kukata suki pa pamba te za ba mususu oloba ndatika suki wana ba moto na nga naranda idéologie ya papa nanga Max boyo de travailler na ba kacha o ba sala ba démonstration ba moto yo zala na bango eza pamba babelo moko so za siria mutaza katina o au bangelo kotoza afa au tamboula même quoi ba nyoka même kolo ya scorpion au tamboula pourquoi oyebi nanya na simana atape bango mo so afanzi boye a reconnaître yo nzamba za na bomo nzambo akela likolo na se OK bango pe bakota ya mo église tabi ke nzamba za likolo nyoso usala succès ezateka osimbakis zaka série secret à succès secret à tomber ma vie zalarara logique sérieux nzambe a tombola mais mon ba dimension mususu yo o comprendre te nga mona mituna oui ben na mo ba te bele musu même ta ba autorité donc mususu pe ani na poto mais atinde lo mbongo otongele lupango voilà pour nini kozala sérieux so ito muso za aventurer donc comme on est tambula mabe et ça nini et freiner yo so ipo landi ndena tala Max Mbenga lo fasa ndena tala na ba masa ngebele mususu ba promotion mo dota ba na JTC Alvin Kabeya et bien Alvin Kabeya fuya Max to za na yana ya sala ya mo blo ya bonzambe pe akota na politique donc musu ba lobo ya simbikis mais bonzambe nana Yves Pan promo de 143 aux années na JTC rebata les titité bonzambe nana masalanga titi les grands réalisateurs titi Kadima Mobutu ya voyageur na ba comédie ba genda ba biyenga na bango komata mata avion atoke so na ize bosolo pe na politique biyenga na bango donc so mudu musa lo bagé oui possibilité so na tangele moi branche wana ya biso tout to bimi zala moko o mona ke to landa ka lokola papa
soko simbikis obeli boma voilà Mardoché Boukassa siko vision ya chaîne na yo ezalaka nini osakaka pona ko diffuser ba catch ou soit obulaka pe lo mosusu pe na chaîne na ndeko na raso na otala chaîne nakomisa monene na Nzambe namona monene na Nzambe na chaîne place na comprendre namona pelo moko kisien litomba maroto namona monene na Nzambe na chaîne oyebi ndeko limbisanga na zoya na place yana babloka na chaîne deux fois babloka chaîne point batu mabe baleke bele ka pambara ba bloquer batu mabe po nini wana étoile na yo Nzamba chakati na yo ezo briller ezo pela muto omona ngo likunya ngana kozala bata ba chaîne na tu basala ba émission 4 ya sala na ayambi ata papa edingo ngana yambi papa edingo parce que nga otalama ezandinga mona ya ete omona kotion likunya ba otinda tom su mutu zo biloko théâtre bagagyo pesa Mardoché kotsa na chaîne na pesa tom su 4 tant kotsa 4 on a déclaré kuna desi ba déclarer tous les 4 q ba bloquer au chaîne auto na fongora ngo honoré pantate 12e to orientanga na chaîne auto moni pe telemi boy on a lobara Nzamba moni na déclarer maloba na chaîne émission libosé zari émission déclaration babi pouvoir ezana munoko bando ki boko kate ba jaloux desi beaucoup fa beaucoup ya ba pousser mais vision nga ba ya chaîne Mardoché et alors na lobara non tellement nazalaka na chaîne Congo Canal 26 na tombo la chaîne wana ba dimension moko okonzi mate soki yo boya ngo ba muté mabe ba véritable ndoki Nzamba o frapper ton na tomboli yango ne ba pome yaki na osesa wengi nanga na loba na souci ya catch congolais etele metombama sono bina ndo sangisa mo ba biloko eza mo ba moni nasala ke catch etele mande za ye mo yo la le telema ba tout va ba motala ba catch congolais nde batala catch américain voilà sala nga souci no ta catch américain bo dala ba mama na vie bon oku to biso tika biso uto beta raté na jour yoro obiku to tom so mona na air million déjà biso to beta raté na ba na souci catch congolais e beta pe ba vie o e beta kawana so na moni na récit principe wana bon mona nando yamba bata théâtre na ozongela ba pasteur na ozongela ba musicien chrétien na oya pe branche ba musicien na okotsa ba branche to pourquoi na bike na longi déjà étape moko na minito na ne bandeli ngana mikitsa lokola kwanga ta place basala kwanga mais ta place bale yango président de la République a kwanga Obama peso aya ba okatele kwanga cha bakatele mais tala mama mantanga place asala kwanga place mon salité bizarre ndenga yo Mardoché na bizarre salité des ordres de tulukande muto pesa biso valeur son na longue étape wana ndebo mona bana ndo sa babiloko moi ebele bena minito na no bébé na oyekolo ofanda na oteta banzo nguluma. Alors au film mingi ba kumba catch ndi tumuna bana pourquoi ba entraînement là ça monte te na chaka ba entraînement na chaka ba entraînement mais ebele pe mususu ya mo ba benga ngana ba entraînement na bango mais ba air na ba on va entraînement et permettra que na ya wana pona à part oyo à part média to apina ba copie ebele mususu voilà oyo to salara voilà kala mingi atia na ozana donc na tourner nene na ozala na Afrique d'ici na ozala na Turquie voyage no qui renforcer makambo comme so ndo ke ozana onto ki zonde sto ya mundele po sala yo na ozala pe na Inde una bo so ya bendie
T. Omoni. Oh, moto bendi. T. Omoni voyage wana. Eza pona kolakisa bato monene na Nzambe. Donc voyage nanga mingi na indaka ba Congo. Na ke Matadi. Na ke Mbujimai. Mbujimai na kendaki ya 4 ko la deuxième fois. Na ke Lubumbashi. Mais non nous te penza aéroport en a des parties hein place internationale place ba locaux. Na kendaka place ba locaux. Na ba ke van la sabatu ke monene na Nzambe. OK, grâce à médiaté. Grâce à mamususu pour la sabatu fo kangama na Nzambe wana. Ezati ke no na ke osimbakisi. Kuna naradane étoile Nzambe de sa pambola nga utali buma mama. Aloba Mardoché yo ozala mutu mukila te. Oba okanisana ke osimbakisi. Gloire à Dieu. Obe ba okanisa ke na kei ba copie na ngamo privé Nzamba zoka lokumbe ngana voyage wazani. Bitsa voyage benzeza ba faire na nga personnel. Ah OK. Kwa to mona ba collègue na biso. Apa ba misusu na basi musu na otanga kombote ko ba kenda okangama na France kuna ba boka bangunda à part bango mais tous na ba Ken Piana ba Frank Stemai akenda en France azonga ke France azonga bat balobe lo côté total rapé bango nde kwa ki azongi mais to ça la concurrence te. Parce que ça les concurrence au Gyosimba Kiss au full. Voilà. Sambena Nzambe na alongisa. Total baninga pe ba okende. Pourquoi pas biso pe? Ba monara yo kenda ba province, kenda ba province. Sur libanda sur Brazza. Ya libando ke Brazza yango moni na habité. Ba mona kena ba journaliste pe ya catch. Batambula. Voilà. Alors, dernière question pour toi, Katama Solo, Kache, tu as sûrement moto culturel. Ne ba kacher bayaka ina soso abomi asa ba démonstration nyonso na ba saliwana. N'est-ce pas que ba somba ba be wana ba mbongo na ba on so après catch o ba bénéficiaire ne permettre à ba on peut récupérer ba lo ba saliwana ba dépasse ba sali. Oui, permettre à ba on peut tanga yo bunda na ba pese caché na avant yo bunda na ba pese invitation. L'invitation on ba so la déjà oui. On peut s'engager $200, on peut s'engager $300. Tant ya wana ebiga 8 place na ke ba peut s'engager autant. Ebiga yo somba biloko soki na ba wenza mabulu e soki aotinda bana na bango bakanga basusu batu na balabala ya oyiba e soki yo kina wenza bateka basusu wana ye moko. Son organisateur a gagné nini par rapport ya est-ce que ba entrée ou billet par exemple ba bien vous avoir remis Bachaka ba 2000 francs et permettre à l'organisateur à récupérer un bon. Oui, à retirer. Eh, bah on aura plein. Antoine Douglas. Moi, j'ai $200 à zongi c'est un peu, à peu bénéfice. Ah oui, ils allaient. Bah bénéficiera plus. OK. Plus il y a plus. OK. Voilà tozana Mardoché tozo solo la to comme na biso na suka muke. Alors ndenge longwaka na canal 26 lelo zana makamuna moko et puis to mona ndenge ezo fiakola. Secret zani. Nzamba malam. Secret zakaka yeba Nzambe salamu saa. Koza bilobela lobela te foxé salamu sala secret ka yangwana sokoza ya sala ki boye na benga poza ba musu ba benga ka akasele Mardoché barrière ebike Mardoché luka akende boye abengi penza ko yamba mwa mobali wana te mais ka mutaki obenga ka pe muto ayo ebisa Mardoché o mona yo tango luko sa bongo yo zinda Mardoché o telema secret ka eza yeba Nzambe tambula na bosembo salam boyibike na ke musala na ke teke na mona ke osala numéro kabela ngata numéro ngabena ndo sana plateau ko te tuna ba question o esengeli na yo voilà usilani na émission bokabwani yake yoke donc bat ba tala émission o ba sepela oui Zombie bébé lo bagi bien zombie bébé nini boy comme sous code batinde zombie bébé moi 300 moi 400
on a ébélé pe ba catcheur ba se retrouver na be émission ya Mardoché. OK. Les ara bangano ka nzambe tambola na bosembo si na. Alors Mardoché Bukasa to comme na biso na suka na ebité nini oyo olobito wa ko lobana ba ndeko bazotala yo. Bandeko nyonso tu bolanda nga bafani tu bosepelana mwana musana bino Mardoché moumbu na bino nazali tozana toujours pona ko servir bino mais kala mingi te bomona to fongola ba genre émission mususu to mo yambela bino batu tout mais na kat ya sport tuna bangola na kat kachero nyo sepelaka na e to yamba batu nyonso atana ba pasteur na ba pasteur belé balanda biloko na nga mais bebi ke moi na ngope ana ya lititité mais il y a pas ces alliés yonde ko fanda otala anoka Mardoché yo pe mutu mususu bazuli ya Mardoché ba partager na groupe na yo ozoloba ko partageaka lien ba yuma wana te hey lolendo nini oyo lolendo nini ndeko nanga Mardoché oui que Mardoché lingara oui que Mardoché na rando na batute ata obenga yuma nzamba benga yanke mais yo benga yuma problème exact menga na lingaka toujours yo pe oyo okenda ko taba blocage place Mardoché local lekana obengi boyamba ete nana voyage mo pe Angola voyage en Angola ningi sabatebele batu musuba obenga benga yo mesana ko benga tika na osano musala punda papa nanga osa musala punda tika na ebiso lelo papa nanga osa musala punda tika mwana bato atambula tika ko benga pona utaba barrage Mardoché lokaleka na bo bengo cha barrage tika na ebi histoire ya bato banyoko la banda bambanda ebi ndezala eloko osala yango wana na pesi mbote na mama nanga mama Béatrice Lao Bukasa ona bengaka kilo ya Congo 26 big mama Béatrice Lao Bukasa bambote na mwana na azana ane bonga na asala belese boulot na na suki nanga wana. OK, Mardoché rubrique na biso yo to silsilaka mosina mobali lingana mosina mobali mosina mobali ndeti petit la ngambo ali pasa nempia so ba telema ba mbale so mesena bango to yeba wa mbote wa mpiate mais ba mi bale mbo ane na moi cité batande ni babanda je t'aime te même pia amo yeko la ko banda je t'aime sko pona ngabe na moi cité ko ba ngoya o so pour obi mwasi eza na basi mususu akoteka o otebi eza na basi mususu ko développer te ya basi mususu obenga pona papa ya Mardoché na pona na mobali mais bon na bolingo nzamba tsa biso na biso to lingana to mususu mususu bakasi Mardoché pona mobali o mutafwendende te basi baba tumabe na pona mobali edingo na makiliba eyoa na pona eyoa pona papa déjà alembi mamouyon faisait pe eyoa na pona nanga eyoa. Voilà, merci to komi na suka ya émission Code Parcours ngai zoé matoko le sénateur à vie de la presse na présenté pour na bino na yambaki Mardoché Bukasa grand réalisateur à l'Arsarabiso ba combat bakomba ya bakachar na biso ya Congo to solaki na eboyo ki bo s'abonner na chaîne na ekuna et ko hésiter te pe ko s'abonner mingi awa na Africa Phase awa merci ngana bino to kutani mbalasi.